Alors bandeko ba bolingo, nakoya kozonga sikoyo na lisolo oyo etali ba soit disant ba combattants oyo bakendeki mpona ko passer message na bango mpona koloba ete esika bato oyo bazali kosala ba makambo na bango ya ba portable, ba tele, ba ordinateur portable na ba telephone portable, mpe bakendeki mpo ba passer message. Mais eloko ekamwisi biso bandeko, esika oyo ba combattant bakoki kotombola mongongo malamu mpo ba passer message, nde esika wana bazali kokende kosala ba makambo lokola ba mendiant. Bazalaki confondu totalement na bato mosusu, bazokanisa ete bato oyo na ba pancarte na bango baye oyo bakomi neti bato oyo basengaka bato bambongo, ba mendiant, alors que côté bokoki kofaire passer message na ba banderole na bino, bokomi mpenza makambo wana clair, ezali komonana. Mais rien, ozwi makambo bokomi yango na bamakala na mwa ba carton. Vraiment, comédie na comédie, comédie na comédie. Okomona bato mosusu kuna baza ko, vraiment ezali mawa. Yango wana tolobi ete tala, botika na bino, boza kosala bamakambo oyo ke jamais mokili ekoyoka bino. Ndeko, oyaki na Poto, oza kokoka te, oza kose retrouver te, sala makasi, luka mwa mbongo na yo, zonga na Congo, kende kosala ba affaire, mpo toyebi ete mingi na Poto awa baza kokoka lisusu te. Yango wana ekomisi bango na kati ya makambo ya kirébellion o mpo na Kabila. Toza kobunda mpo na Kabila. Bobanda kobunda depuis 97 ti lelo, Kabila aza kaka na bokonzi, mpe toza koyebisa bino ete akoleka, bolinga bolinga te. Balite na bino ya pamba ya solo, mingi bazali kokanisa ete atikala to soki totomboli mongongo boye banini, ntango mosusu gouvernement na Congo bakoyoka ngai mpo basa bagouvernement na Congo bazomona bino kutu ba voyou, bana kuluna, parce que soki bozalaki vrai bato mpenza, boza kopasser message, boza kosala lutte na bino. Toboyi te, lutte eza nango mabe te, mais soki bosalaki lutte yango, boza kosala yango na ndenge ya bien, na ndenge ya kolakisa ete boza baintellectuel, bakonzi ya Kongo bakoyoka bino. Mais bakoyoka bino te mpo nini? Modèle bozomemela lutte ya bana kuluna. Bandeko, bolanda kaka na kati ya makambo na bango, balutte baza kosala, kofinga kaka bato, banzoto bamama na bango, komona devant la caméra moto aza koganga nini ya mama na yo. Alors boyebisa biso, wana nde bomoni bato nde bakokende kolibérer Congo mpo bapesa biso basolution na makambo ya Congo? Mpo na nini boza kolinga kosakana na bato? Tala, tokoloba yango malamu avant ya koloba ete ah non, tozali kobunda, tolingi kobunda mpona kolibérer mboka na biso, mpona mboka na biso. Bokopesa ndeko, banda nanu kosi korégler nanu bafacture ya bamindele, baniongo oyo oza na bango, mpo balobaka moto oyo apesaka conseil, il faut ye moko nanu azala exemplaire. Ndeko, yo moko kutu na Poto awa, baniongo ya bamindele etondi, ozokoka korégler bafacture te. Okóma kaka ke soki ta mosusu bahuissier baye basonner, ozwi, obombani, oza kokengela nsima rideau mpo baniongo eleki. Alors yo nde moto ya boye kokende kopesa biso solution na Congo? Mais wana ekozala soki okei na Congo, ezalaka mpo oyiba. Bato nyonso oyo bozali komona, tozali koloba bango baza na bango bacomédien, baaventurier. Yango na mingi bazali kokanisa ete biso tolobaki makambo mpona biso. Soki toyebisaki, tolobaki na Wera, tosilikaki makasi parce que Wera akokaki kozwa temps te avanda, abanda kopesa baexplication epai ya bato. Alors depuis apesa bango baexplication, bachange nini na nini? Depuis wana asala banani, badéclaration liboso ya bacaméra, depuis asala baconférence de presse, bachange situation ya Wera na nini? Donc Wera ye wana tayebisaki bango, alobi: "Naza na niongo ya bamama ya Kivu, tala kaka soki nafuti niongo mbongo wana te boyeboye." Yango ni moto abouge ye, ayoki ata bakombata baloba ya Wera ayebisaki biso bamama wana boye boye boye, tosala collecte, tosala cotisation moko, motu na moto apesa ata 2 euro, 2 euro, 2 euro mpo tofuta. Amoni ata bato babouge mpo na kolakisa bino te bato wana baza na besoin ya makambo oyo bango balobelaka te, oyo bamama violé. Baza na souci wana te. Souci na bango ezali nde nostalgie nyonso tu oyo baperda na Congo. Yango nde bazali kolinga bato batia bango mpo bazonga, mpo basala n'importe quoi. Il faut koyebisaka bato makambo, vérité. Oyo tozali koloba ezali vérité. Oyo nyonso bazali koloba, bazali na souci ya bato ya Est te. Bandeko, depuis bamakambo ya bamama ya Est, bato babanda koloba yango, boyebisa biso nani yango kati ya bacombattant ou bien na baparti politique na bango, bien na bagroupe na bango. Tosi toyoka ke ah non, bon, ba Congolais tokosala collecte moko générale, mutu nyonso akopesa 1 euro, 1 euro, 1 euro. En tout cas tokosala kesi moko boye po ekende na est, tokosomba bakisi ekende na est. Banani basi basala yango? Parce que soki bino kutu bozali kolela, bozali koloba ete tozali na souci ya bamama violé, mais baacte mpe fe emonanaka. Mais sikoyo eloko ekamwisaki biso, Werrason kutu moto asala baaction, akenda même komonana na bamama wana violé, asolola na bango mpe amemela bango bilamba mpona koloba ete mama, esika balongolaki bino bilamba, ngai na ye mpona kozongisa. Alors Werrason kutu ye nde moto ifale azala même na baquestion ya kopose bino, aloba ete bon, ngai nasala quand même action, ata lelo boza koaccuser ngai ke a ngai boye, ngai boye, mais ngai nasala action, nakenda ntina Kivu. Mais bino sikoyo boyebisanga, bino bato bozali kolelela bamama wana oyo boza koloba bamama violé, boyebisanga eloko nini bosi bosali mpona bamama wana? Bandeko, yokanisi kobima wana balabala nde koganga, kofinga bato, kofinga Kabila wana nde lingi oloba ete oza kosala yango mpona bamama oyo bazali violé? Mais oyo ozali kosala eza kikuluna, eza kibanditisme. Bamama wana lelo totikali komona ata mokolo moko te, ezala baparti politique, ezala bato oyo basala baradio mike mike mpona kolobaloba, batikala kosalela bamama na rien. Mais landa na baradio na bango, soki baza kopesa ata baémission na bango: ah, bandeko, tosala cotisation mpo ete omoni te mikolo oyo mpenza moyen émission eleka eza te, il faut bamwa mike mike, il faut epesamaka banini. Ntango bango baza kosenga bambongo wana, bandeko, boyebi mpe ndenge bango baprofitaka na bambongo yango, babénéfice okomona bakozwa le bakomi kosomba bacostume, banini, kaka bacostume wana baza kosomba, baza koya nango liboso ya kamera mpona kolakisaka bino ndenge nini baza kolata banini. Bandeko, tozala mayele, tozala mayele, tozala baignorant te. Bato baza kosakana na biso. Yango na omoni eloko tosepelaki na yango te. Mpo nini? Bato oyo baza kosakana na bacongolais e balingi lisiko kozwa susu Werrason, babandi kokotisa ye na kati ya bajeu na bango. Alors mpona touche oyo basimbisaki Werrason mpona koloba ete ah, tala bavaccin wana oyo ekendeki na Congo, tala boye, tala boye, mais lelo bakomi kopesa bato bavaccin wana kuna na Congo, babandi même kopesa yango na baministre. Ebomi nani? Yango wana toyebisaki Werrason te, ntango bato bazali koya kolobela oyo bamakambo, zalaka même ata na question moko bi mibale ya kopose. Eza te kaka balobi ke ah, bapoison moko ekotaki na Congo mpo yo moto osalaki boye, ale yo mpo ozwi, ondimi mbala moko, bandi koloba te. Il faut kotuna quand même question, loba bolakisa ngai quand même preuve oyo ezolakisa ke ngai boye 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 boye. Yango tolobaki ete bakosimbisa o touche mosusu, okocomprendre te. Bango but na bango ezali ke bazo koluka badétourner yo mpo lobilobi ntango kozala awa na bango, ale bokomi kosala lutte ensemble. Wana ezali baplan na bango. Yango wana tozali koloba ete bandeko ba bolingo, toza na bacombattant te, toza nde na bacomédien. Baza bacomédien. Bino bacombattant, bino na bino boza kokende, boza koyiba moninga mwasi 500 euro na portable wana, nde bolobi te bozali kosala lutte mpo na Congo. Omoni kaka parti ya geste wana elakisi déjà ke bato na bato baza koluka na bango nde mbongo. Na banzi na moto ayibaki mama na portable na 500 euro, mikolo azopema bien. Tala kaka, ayibi 500 euro, donc mikolo mpenza amoni mpenza ke mapata mpenza kolola efungwa, porte kolola efungwa. Mais ndeko, mbongo ya moyibi esukaka nango kaka mabe. Mama wana ndenge aza kolela, oyebi eke ekosukela yo kaka mabe. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.